Merci na baladinya so ba papa ba longa stress pe ba mama ba longa stress aussi vraiment pour la ndenge ni ya kosala kamunde le na biso ni ya kotumba a partir ya kikalo ou pe assaisonné na mayonnaise na biso ba mama ba papa bolanda nga vraiment na ebandende ni na la sel no viande na biso to kata ki yango mike mike ta onto sisi ko kata mama zo ki yango te ki yango na sani pour na ko assaisonné yango malamu na assaisonné ki yango à la base ya magie na biso o ya maï à Rome et puis na zwa ki ndambu ya végéta mouké na tsaki soki po lingite o tieno kaka magie wana ya maï donc o romeka soki bou na yo pe tope mungwa na yo e koki selon yo lengo lye la rana libota na yo et puis na sima na ngo na yaki kozwa ba misuni na biso nyonso viande na biso na potisaki yango na mbandi na biso pour na kosala yango tige ndenge bozali komona awa esali pe ya tige donc mama yaki kozwa ndambu ya margarine na biso tope bleva na tsaki yango na kikalungu na biso mokie kaka mpo na koyede ngai ntango nazali kotumba yango ekangama na kikalungu makasi te et puis boyaki komona mama ntango abandi kotumba yango ala base ya kikalungu ndenge nini mosuni na biso ezalaki kochange mpe ezalaki kobimisa mai ezali bati misusu baliaka toujours misuni oyo ezali senya eza na bamisusu oyo baliaka yango non senya donc soko oliaka non senya tika yango ekauka malamu soko oliaka senya tika yango ndenge esili kobela selon choix na yo merci na bino nyonso na baelandi nyonso ya mama longa stress tv na patience bozwaki mpona kolanda mama na bino merci lisusu na bino nyonso baoyo bozali kokota ya sika bo continuez toujours de vous abonner mama akobosanaka bino te baoyo nyonso mpe bazalaka toujours na makasi ya kokomela biso ba commentaire bolemba te bokoma namonaka toujours il ya mari na ngai akomelaka ngai toujours tout le temps mwana mwasi wana to pe abonnenti na ngai wana atikaka mama na ye te bino mpe baoyo bozali kotala bolaike bosepela na bavideo parce que epesaka biso courage ya kokontinue toujours kosalela bino baimage ya malamu merci na bino nyonso merci na Mike TV merci à ma famille merci na cameraman et merci na baoyo nyonso bazali wana mpona mama longa stress TV tokutani lisusu na émission oyo ekelanda mbala ya nsima bozala malamu na kati ya mabota merci.